cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment dans la sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokoni ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana Cathy en laboratoire. Awa ndebisika na séchaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga ya ngoyo esika na salaka ba formi na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Carrie Grèce. Le biko na bino et singo na biso. Oui. Shalom, shalom peuple de Dieu. Moi c'est votre humble serviteur le pasteur Pati Jérémy Moudjou. Naye ko partager na bino et moni selinkolo a moni sakungai. Ouais, nzamba za malamu, nzambe aloba toujours pona ko sauver peuple na ye. Alors nzamba salingolu apese moni seli et singete ba ko partager yango en fait que peuple de ezala sauvé. Et yango ezala ki bongo mukolo malobi lundi le 12 juillet, c'était vers 8h. Tellement boule ande ko beta, mais bon, nalala. Nalali, naza komona truc pendant la journée mo ezalaki mais namoni mbala moko likolo komi ko changer de to mona ka éclipse solaire de komo sala net ndenge wana namoni mama moko ayina mwana ni mbango azola ksa mwana yetala ala ksa na direction ya ngomba ezalaki na moto ezobima na ngomba. Moto wana neto mwona arc-en-ciel, mwengo za isi koyo kaka linyo moko. Moto wana eza iwuti na ngomba itraverse li kolo. Dozo mwa iti itraverse li kolo ke iti kukitanet na ngambo mususu. Doke lekibi suna li kolo ya mitu. Alo mamala razo la kisa mwa anitala kuna na ngomba mwona moto wanenge bimi. Eza li kanda na nzambe. Ayasa mwa nebo eza li kanda na nzambe. Batu wazo yo kate masumu ileke bele. Nzamba ni ko pinie mokili. Mawana si mawana bite. Komona wana likolo ngomba te. Tombo la motu ta likolo motu na yo. Okomona wana ya tombo li bwa mwanyo ngopende. Donc, deto mwana ka volkan. Moto a volkan. Me, yon asko moto yon kende. Donc, yon traverse li so likolo. Lini mokola likolo makasi. Ala yon si mwana ndenge wana. Abi nzambe alinga beta mokili. Alinga beta bato baso to sa ete baso banga ete. Paske mokili. Masumo eleki. Basa ko kimile peche sur peche. Na minute mama nazolo bana mwana ana boye. Moto wana ekomi ko kita. Tango ezo kita zo mwosiko nzela linyo wane zo ya munene. Ekomile ekomi na nivou mwobo etelemi. Omona mwokili. Vrome ekomile ti mwolili neti lumière. E batu babandi ko kima. Tango batu bandi ko kima. Moto wane bandi ko kita. Ezana batu ya kiso ki ezuye mwoto akawuki sur place. Et là, souvent, ce qui est juillet et fixé là sur le boko, et juillet, quand on a mon anzoto, n'engue wana. Des bandas de côté dans mon kiri. Batu basa ko pandana, to komi ko kima, mi sonyo, so wana, non, moto wana, to kimi, ko landa, yo, so gana de kam. Zo zwa batu, batu basa, zika, ba, so waka, waka sur place, waka moutou, mousso mona moutou, ziki, na lo boko, mousso na lo kolo, mousso na moutou, donc, zinda, mousso, zinda, mousso, zinda, mousso, zika, le parti à mon kiri. Batu basa ko pandana. Et, na kati na yango wana, na mwona ki batu ebele na kati ya na koki mambangu wana. Na mwona na ba grupi ya batu wafanda ki yunga na yebi. Lele kamwane seba niko panzana. Msupe ba ziki mzoto mba msupe ba ziki ndambu. Msulo unaloboko msulo kwa msusu na mutu. E je me suis réveillé. Asita kubonde la nzambe. E na wabina partaje yango na bandeko. Bien aimé, la Bible nous dit na mukane Ezekiel 33 verset 1 à 6. Si les sentinelles voient venir le mal, à annoncer yango pa ina peuple, ce qui peuple wana a accueillir yango, a vu yango, puis à mettre yango en pratique, yawe nzambe a ko épargner yena likambo wana. Mais ce qui peuple a yo quitté,
Sweli kambwane komi, makila mutu wana eko zalikola mutu na ye moko. Et si le sentinelle qui a reçu le message n'a pas annoncé pour avertir le peuple de Dieu, si le malheur arrive, eko zalikolo ya ye sentinelle wana. Alors bien aimé, na ye kako partage o nzamba lobi. Tout ça la keba l'état est mauvais. Seigneur a frappé Moukili, a frappé na ndenge bele. Ils ont fin du monde te. Mais nous avons aussi qu'à ça frappé Moukili. Donc à frapper ma maladie, na ba koufa na makambo bele. Oh nous avons ça qu'on annonce parce que ba toazo tambo sur nos banga yete makambo bele comme ya mabe. Makambo bele ya mabe comme na Moukili. Donc on a eu partager on a yo, yo pezwa panza sango pour na ko sauver peuple. Et ça emoni c'est le cola pesi. To panza yango peuple de bata mwana ko banga nzambe bato ba se repartir na mabe basala bazonga la présence na nzambe nzambe ana besoin ya repentance sincère et que bato ba abandonner mabe zati ko se repartir pour conduire na mabe ozonga le mabe te tu te repas et puis otiki masumu wandi ko tambo na crainte na nzambe de posa na nzambe yango wana. Praise Jesus, cause that's what you are made for. Yeah, man. Kondi maya moto yangwe benga kakolo. Kwami dalisa epaina, yo. The rest of my life, I will trust in the Christ. To the end forevermore. Trust him, trust him, oh yeah. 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 Banzambe nde bandeli ya mayele Yangwana na lingina kumisa ye Epa ya nzambe nde yoko zwa lobiko Tataza esengo pe azabo lingo Zika nde masumu pese nde lokumu Ato kufa kimiso yoko mona lisusu Maladi ya bakisa kimbetu Kwa wandime laki kaka tata Yesu, Yesu Masa tanga makila ambula zomna mibale Azwalo biko aposha kiawe Zembalo kota kamoto na zero, na zero. Alongo lyo na pasi ya komisyo ero WS Prod présent La star originaire du Congo Le monstre d'amour africain Félix Wazekwa Monstre d'amour Ici un grand retour sur la scène européenne Après 10 ans d'absence Climatiseur nature d'échappement à vélo Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera
pour la première fois en Europe, un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, il promet un spectacle inédit. Mon général Kassongo, mon colonel, mon pépé, le vent.